boza kozwa vraiment mpe temps ya kokende mpe koassiste papa Monib etant que CG na bino à partir ya ndako yaka akota mpe ndako? Bon, koassiste na palais, bato bazali banda kokende mpe. Condoléance toujours, parce que toza bima na mawa ti omoi tokase répétition, parce que toza bima na mawa, toza bina na mawa, hein. Mes condoléances mpena vie Moni Production. Yo ozalaki ya bato nyonso, mais ozalaki mpena ya biso ya Wenge. Monib ndenge akufi bongo, azali toujours na fonction na kati ya Wenge Musica Maison Mère ou bien amilongolelaki déjà na Wenge Musica Maison Mère? Bon, je ne sais pas, peut-être ye mosusu ba présence physique peut-être ezalaki mpena accentue te to bato ebele tomonanaki te, peut-être kokende koassiste ye physiquement boye, mais financièrement mosusu, moralement anikufi tia ye malade. So nafungoli telefone na bamessage, viaki na actif na ba Messenger, ba WhatsApp. Charlie Solo, naza vraiment de cœur na père na biso Monib Production, vraiment pas son âme. Fidèles internautes, bambote na bino, bambote na bino. Tolingaka bino tellement mingi, yango tolingaka kosala bino mosala ya kitoko. Émission ya bino Sans Frontière, yango bolingaka mingi na chaîne na bino kaka moko, Info 16. Info 16 nde makambo. Toza sur, toyebi ke toza Wenge Musica Maison Mère eza éprouvé. Moni Production akufaki lobi, tozalaki na famille na ye, boyokaki ndenge balobaki lobi. Toza na famille na ye ya Wenge Musica Maison Mère, esika oyo azali kosala mosala na ye. Bino mo bomoni na kati kuna, bomoni ke bamusicien baza te. En tout cas bamusicien bayaki répétition, mais bayebisi bango bazonga bandako mpo mutu oyo akufi aza mutu monene na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Mais tokutai mpe na quelques artistes baza wana, baanimateur mosusu baza, et puis badanseur mosusu baza, bamanzaka makoi mpe bao basimba mpe Wenge, bango baza baloba mpe un mot mpona papa Monib. Oui, voilà, bonjour. Bonjour. Okoki kose présenter? Ouais, ngai acrobate chinois, acrobate vraiment ya Wenge Musica Maison Mère. Bon, esalaki bino ndeni e bo apprenaki nouvelle ya papa Monib? Bon, esala vraiment émotion makasi mpo talaka wana CG asala ebele na mouvement na biso, donc asala vraiment ebele. Donc na miso bandi ya bemawa eza makasi. Napesika mes condoléances na famille ya CG na biso Moni, ouais. Est ce que boza kozwa vraiment mpe temps ya kokende mpe koassiste papa Monib etant que CG na bino à partir ya ndako yaka akota mpe ndako? Bon, koassiste na palais, bato bazali banda kokende mpe. Neti banani? Bon, bato bakenda bazali ba chief Mamakaba, bazali babeta bato, ouais, atake directeur na biso mpe azali directeur ya marketing ti CG. Donc bavisite ezala nango. Wenge eza monene, bato ebi banda omoni na palais, donc Wenge eza monene. Mais ngai namoni ke na famille baza kosenga toujours bolingo na Wenge, abi Wenge bolakisa vraiment bolingo. Donc cela veut dire que bolingo vraiment na Wenge eza vraiment makasi te? Bon, soki bolingo eya makasi te, nga vana ondima te par rapport ya motu na motu. Ngai nayebi ke biso na Wenge tolinganaka ya biso kaka, tozalaka bamoko ndenge phénomène Big Boss, président na biso, napesi mpe mbote esika azali. Kala mingi te ozali na bakini awa mpo tala kaka niveau ya CG Monib. Donc kala mingi te ibwe moko aza na kini mpona bamakambo oyo tu. Donc biso bolingo ezalaka nango. Sikoyo mpo na bino, bozoprépare ndenge nini avant ke ye moko le roi de la forêt ya bolobi bosala te loo moko te awa na kati mapanza bino, boyokana te na loo moko to bokoki kosala mpona Monib? Te, kozanga te, tosali yango. Donc ezali mwa réunion mwa moke na minute oyo toza na mwa repos mpona kozwa baprogramme tout. Programme eza na niveau likolo, basola yango, mais semaine oyo eleka, semaine wana makambo to eza na informé na TV. Et voilà, merci. Nayebi ke dédicace ezanga te mpo bino bato ndule bolingaka trop mabanga. Ouais, nayebi ke napesi mbote na bato tu oyo balanda ngai acrobate vraiment yeyo, bato oyo basepelisaka bato. Napesi famille ya bamifundu mbote, nasi mama na Larissa, famille Bangabanga mbote, Charmati Banga, Popo Bangabanga. Bon, nabosani te masa na ngai Pati de Kanto, Patie Mokwa, le jeune Mbala kitoko. Ah, merci vraiment, merci, nasepeli. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Oui, tomoni silence awa. Bino bato bopanzi bato bamusicien mpona matanga ya papa Monib, ou bien eza ordre euti epa ye mo le roi de la forêt, le répété ezala te? Te, eza vraiment, s'il faut dire, eza vraiment ordre, ordre, parce que motu moko aza na priorité bien ana aza na nini ya kopanza bamisi aza te. Ezaki ordre koye likolo, parce que oyo akufi azalaki na biso mokonzi en plus. Donc mes condoléances na famille Monka Moni Production. Ah, bon, biso tozala topartage toujours na bango, moins que séance eza te. Est-ce que bozwa mpe temps ya kokende mpe korendre mpe visite na part na yo moko ndenge bozwa ozala na ye tant que secrétaire mpe awenge musique ya maison mère? Korendre visite ntango azala oya susu na mosala te? Te, visite eza, tozalaka déjà na vie tout moment na ndenge ya ata na ndenge ya présence te, mais na ndenge ya okei ta mosusu vie alali mo badérange eza te, tokoya mpe boye, mare ça va, kutana na madame na ye, madame apesi position ke papa alali ya mosusu, bamoma mo abongo tokenda plusieurs fois. Moma mo tokuta mpe vie moko, vie abi te, akoka ma kovanda te, koswana bato, mais vie azali malade. Condoléance toujours, parce que toabima na mawa ti omoi tokase répétition, parce que toabima na mawa, toabima na mawa. Mes condoléances mpena vie Moni Production, yo ozalaki ya bato nyonso, mais ozalaki mpena ya biso ya Wenge. Toabima na mawa, toabima na souci. Oui, mpona bino sikoyo bosorganize ndenge nini mpona préparation ya matanga, ya sortie ya nini, mpona bino bamaître, mpona le roi de la forêt, bamusicien te, mais mpona bino nde bamaître manzaka? Te, wana aza chef na biso, aza mokonzi na biso, avie na biso. Toyeba kaka nde s'organiser semaine prochaine quoi, po président mpe aza na libanda. Bientôt azoya. Bientôt azoya nde ntango ye moko akoya kozwa badécision nyonso en général. Ah. Merci vraiment. Moi dédicace po yoyebika. Dédicace. Mwa libanga, oza bato babwaka te. Napesi kaka grand poète Nzambe ndenge aza likolo mbote, na président na nga Igo del roi de la forêt, est ce que oza na State, masi de jima mpata, napesi bino mbote trop, famille na nga, famille Likesta, Mbelo, Guilin, bébé Gizmi, madame na nga Miflore, bafamille na nga tu, napesi bino mbote. Non. Merci, merci. C'est kaka ambiance, hein. Bo s'abonner toujours na scène, na chaîne na bino Info 16, Info 16, amoni ki ba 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 manzaka baza moi ebele. Bonjour. Bonjour, ma. Bonne santé. Santé eza bien, malgré tout toza na souci matanga, talaka to perdre mutu munene, directeur ya marketing ya orchestre. Toza vraiment na matanga makasi. Omoni yo moko, ba répétition eza te, balongoli ba répétition po souci eza vraiment, tozolela vraiment. Voilà, question moko elenga na motu: papa Monib ndenge akufi bongo, azali toujours na fonction na kati ya Wenge Musica Maison Mère ou bien amilongolelaki déjà na Wenge Musica Maison Mère? Bon, nga vraiment napesi kaka bacondoléance. Bamakambo wana mosusu vraiment eza niveau na nga te, nayebi yango mpe te. Souci kaka ezosala biso kasi mpo tozalaki na ye, atiki biso, esili. Toza na vie Eva, vie Eva oyo aza mpe membre ya bureau ya Wenge Musica Maison Mère. Bonjour mon vieux. Bonjour maman. Boni santé? Ouais, ça va. Pas ba tristesse, mais ça va. Sango ya Moni Production ekomelaki yo, esalaki yo ndenge? Bah, eza sango ya pasi, sango ya mawa, c'est normal, faut ça toujours passe. Eza sango ya fête te. Esala ye pasi, ya regret ya vie, tovanda ye neta molai. Po biso toa tomibengaka bapionnier de la révolution, bamilitant de première ère ya Wenge Musica Maison Mère. Soki lelo Wenge Maison Mère ya ba 20 ans, biso wana ba 20 ans existence, et y compris na bavie wana topasa mpena batemps ebele. C'est normal ke soki sango ya ndenge wana ya moko ya bapionnier ya disparaître, vraiment eza grand regret, faut esalaka pasi. Mais na malade na ye, eske bozwaki mpe temps mpe ya kozala na ye mpenza de près, mpo yo oza moto moko bobandi na ye depuis kala, au moins ti famille eza koimplore ke non, Wenge Musica Maison Mère vraiment assistance vraiment makasi ezalaki te, est-ce yo mpe oza parmi bato bazalaki mpe kokende otala etere akɔtaki ndako? Bon, nayebi te, babiloko yango mpe tozoyoka kaka. Mama asalaki badéclaration, bana basala badéclaration. De toutes les façons, eya point de vue ya mutu na mutu. Na biso, na niveau na biso, moni ata soki ya mosusu ozosunga mutu, okoki kosala yango na esprit ya ke oyo nasali ekokoka na kosunga ndeko na ngai, mais motu azozwa lisungi, ye nde akoki kojuge yango. Peut-être ya mosusu asatandaki na bongo te, ya mosusu asatandaki plus ke oyo opesi ye, mais akoki mpe koregretter tout comme mais yo na part na yo oyebi ke oyo osalaki peut-être eza bozwi oyo ozalaki na yango, limite ozalaki na yango, osalaki yango ya mosusu par amour. Mais moto azwi yango, soki azwi ya sens ke ekokisi mposa na ye te, eza mpe mabe ya yo moto opesi te. En quelque sorte koloba ndenge wana. Ah, merci Vieva. Ouais. Donc euh, assistance ezala te eza mwa mpasi. Moi je sais que Wenge Musica Maison Mère assiste vieux. Assistance ya ba façon ebele. Mosusu ekozala physique, mosusu matériel, mosusu financièrement. Bon, je ne sais pas, peut-être mosusu ba présence physique, peut-être ezalaki mpena accentue te to bato ebele tomonanaki te. Peut-être kokende koassiste physiquement boye, mais financièrement, mosusu moralement, ani po vieux tia ye malade. So nafongoli telefone na bamessage viaki na actif na ba messenger, ba WhatsApp, toanda kosolola. Peut-être mwa kaka consolation oko apporte ata na mwa message oyo ya mosusu epermetaki ya mosusu abakisa so ata mwa quelques minutes na vie susu. Eza mpe kaka façon ya koassiste. Merci Vieux Eva. Ndenge nayeba Moni Production ndenge akufi bongo, azalaki toujours na fonction na Wenge Musica Maison Mère ou bien esi alongwaki deya kosala na Wenge Musica Maison Mère? Non, ti vieux Adaye azalaki toujours secrétaire général ya Wenge Musica Maison Mère. Donc baremplaçaki ye mpe moto moko te? Non, moto aremplace aza te, sauf maître Katakata anda koassume baaffaire courante, marque intérim quoi. Ntango déjà chef aza indisponible suite à malade, bon, poste ekozala vacante te po baposte tout même babiso tozalaka mpe na ba donc soki mwa faux pas, moto mpe akoki koassume mpo boulot elala te quoi. Mais azali toujours secrétaire général nde wana akufi na grade ya secrétaire général ya orchestre. Merci vraiment Veva. Yo mpe oza moto mwa ome na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Nini okoki koloba mpona bato bazosalela mpe réputation ya Werrason ke non, négligence ya Werrason akipaki ete yo oza vieux moko ovandi na kati, oyebi makambo nyonso aka yo moto oza moto ya bureau, oyebi nde makambo elekaka, nini bozosala malgré tout bato mosusu, makambo mosusu elekaka na coulisse toyebi. Okoki koloba nini mpona bato baosalir nkombo ya le roi de la forêt Werrason? Bon, ya koloba na bango ezalaka ke moi likambo ebongaka mpo oloba likambo fo oyeba eloko nini ozoloba. Bon, rumeur, moto mosusu mpe azoloba yango alokoti ne mpe kaka rumeur na balabala. Moto mosusu mpe azoloba ye mosusu acomprendre ne mpe mare mabe ndenge alobelaki, parce que moi meme atango ndenge naaloba boye, naaloba naa na makanisi oyo yanga oyo nazoloba oyo na moi nazo exprime na maloba, mais moto mosusu akolanda yango mpe asali mpe baanalyse na interprétation na ndenge na ye. Donc batika na bango ve moni même bisika azali ayebi ke apasa presque temps na ebele pembeni na le roi de la forêt. Oyo azwa ayebi, oyo mpe azanga ayebi, moto akokaka na makambo aza te. Donc patron ya biso le roi de la forêt aza nzambe te, akokokisa mpe mutu te, mais akosala juste na niveau ya ma limite na ye oyo asalaki na vie ya ve moni asi. Soki ye momo oyo alamuki akosala témoignage, biso boye tokosala témoignage te, parce que makambo mosusu eyaki trop kuku na ye. Donc tokolobela yango ndeni, mais ye moko ayebi mwa ndambo, biso toyebi, toyebi mpe ke ve azalaki ma assiste na patron na ye. Merci. Basouvenir ya bien oza oyo nini oza nango mpona papa Monib? Ve Ibrahim Monka, basouvenir ya ebele ebele, topasse tellement temps ebele. Donc je me souviens ntango tokendaka Matadi, voyage ya suka tosala na Matadi, ezalaka na mwa discussion mo ebimaka, instrument tobetelaka oyo ngai naluwaka, il a fallu tochange parce que tozwaki contrat mosusu sur place. Contrat yango ezalaki en plein air, fallait korenforcer matériel, mais bato nyonso mouvement batelemelaki nga neti kaka ifale matériel na ngai ezonga, mosusu euta Kisasa eya boye. Mais vu avec le sel ayebisa nga: "Petit na ngai, ngai nayebi ke yo oza moto ya droit te, oyo tu oyo baosala bana bango du domaine te. Na minute oyo technicien eza yo, tokose confier ka na yo. Ngai nakakotela weka na chambre, nakosolola na ye, yo oyo koloba yango tokosala. Nakolakisa bango ke ngai nde naa na pouvoir après wera ngam na dirige orchestre." E akenda asala mpe ke masolo ebongo wana, bato tu basala bacampagne ekota mai na récupéra toujours masolo, tobakisa baplan, tobeta. Donc wa mokie wana mai ya suka me ya ebele. Merci vraiment. Moi, mot de la fin. Bon, mot de la fin, mais moi, il a fait émission pour tout ça, toujours ensemble, monsieur Silité. Ouais. Mot de la fin, on peut ça comme mot. Taka babiso habitué te ya makambo ya batv baboye. So nazwi mwa occasion boye, fo mwa mwa ata bamasa na nga mwa sala bango bien quoi. Masa na nga Lei Musa na Paris, eti na nga Natacha Olamba Mwikanson, yayebi bamasa na nga tout, Rigo Ndangi. Bamasa na ngai Bajo, bamasa na ngai Trésor, donc bamasa tout staff, tout bapetit na ngai na travaille na bango. Oyo eza acoustique sound, mais so ya solo organisation baévénement na bino tout, makambo yale ya matériel ya kano. Merci beaucoup. Tozo continuer toujours na bainterview na biso. Toza siko na Charlie, Charlie Solo ya Ferregola. Bonjour. Ouais, bonjour. Charlie, est-ce qu'on va prendre liwa ya vieux Moni Moni? Si, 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 na moi, il y a un internet, na Facebook, hein, je vois vraiment paix à son âme. Et puis mes condoléances à la famille, c'est-à-dire dans la clan Maison Mère Marwa. Moi, mes condoléances à parce que bah, Koufeli, hein, il y a eu dans ma deuil. Donc on doit tous compatir dans mawa wana ya bato bazo baza la douleur wana do photo de la bango. Vraiment, encore une fois de plus, mes condoléances na clan na clan Wenge Musique Maison Mère, voilà, parce que Oui, Charles, est-ce que vous avez vous avez chance ya koyeba Mondi Production? Oui, vu mon Monib na nayebi très bien. Vous avez peut-être sola na ye? Bon, nazwa ntango sola na ye te, mais nayebi biki azaki l'un des pionniers ya bato ba bana travailler na Maison Mère. Voilà. Oui, voilà, merci vraiment. Ceux qui corps est bimi, j'espère que bino bozana pour toboki ba guerre froide des arana, ceux qui bonga ko assister te matanga za wenge matanga so bino pe bosa moi, hein, net boya te sonde. Non, mais s'il vous plaît, vous savez, matanga matanga eza apolitique. Comment dirais-je? Eza matanga eza eloko eza politique et puis eza non, a polémique plutôt. Polémique, voilà. Voilà, donc eza eloko eza ya polémique te, donc eza so moto akufeli, donc esengi c'est vraiment faut qu'on compatir na bato ba bakufeli quoi, c'est-à-dire qu'on rendre bango quoi, apaiser bango ma douleur voilà, voilà, c'est-à-dire qu'on kabula mawana bango, donc c'est un peu ça. Donc je crois que dès que le funérail nini programme ya ba funérailles on a bien établi, on sera là pour, pourquoi pas. Voilà, merci. Merci Charlie Nasepeli pour na un monondo lobby. Moi dédicace. Bon, moi dédicace quatre temps sous na kolo baneti que peut-être na ouais, mon dédicace na bateau bazo landaka na Paris, donc Charlie Solo na vraiment de cœur na père na biso Monib Production, vraiment pas son âme. Naza peu de cœur dans la famille biologique na ye. Bon, quant à dire que peut-être ba remerciement kaka, donc je salue mon vieux Bobo Zanou depuis Sénégal, hein, donc vieux Bobo Zanou. Donc il y a Mavé Chungu, Mavé Chungu très très fort depuis Londres. Napesi mbote na Nervin Tiangana, napesi mbote na Mama Colette Mbunga, hein, petit nanga Divine, toujours en ligne, Divine Mbunga, Mbunga aussi. Oya vino Charlie Solo, napesi mbote na Jean-Marc Simbi depuis États-Unis, Jean-Marc Simbi. Napesi mbote na Edi Makitosh, hein, Edi Makitosh déjà. Ye bazalaka esika mona Cédric Lutumba, ah, donc na Lyon quoi, donc ya guitare wana déjà ekomaki. Bon, oyo eza émission, oyo eza émission ya fait pena te to doser po talaka eza mamwani, mais nakozonga pa tonton na po guitare wana faut elakisama quoi, donc faut kaka ndenge tonton alobaka, donc soki eye tolakisa yango, tolakisa yango vraiment. Cédric Lutumba ni au grand prêtre nayebi ke boza ensemble na Edi Makitosh, Chico Simisi depuis Paris, Mukolo Amour Infini oyo eza bongo titre ya nzembo na ngai, et puis Papi Kus le Sage. Bon, mabanga eza, mais tocalme moke po toza na mwa mawa, tala kaka tozokabola mawa na bato, donc eza émission neti ya esengo te quoi, esali kaka mabanga na cadre kaka ye. Bon, ouais, eza mosala yango wana parce que tokopénaliser mosala mpona mamwa nini te, mais vraiment prochainement tolekisa nano émotion et puis voilà. Maison Musique Maison Mère eza na matanga, eya vraiment na matanga, baza en deuil, voilà. Toremercie kaka bato bazwi mpe temps koloba, hein, voilà. Badédicace na nga na ambassadeur Raymond Singa, nabosani te mama na nga mabango mpe bato bapesa to bakombo, nabosani te Patricia Lumeya, Lumeya Canel na Mont na Nantes na France, bambote na yo. Nabosani te bana na ye Charol, Darent, Kezia, voilà, ba gros bisous na bino. Nabosani te Irène Wantara la Parisienne, Irène Wantara la Parisienne, babi Paris tombé, mwasa mokonzi, voilà. Nabosani te ye moko comme Bayunga mokonzi ya Espagne, Sele Fumu. Nabosani te John Nzila, babi bana to les fidèles de Werrason baza na poto, les chanceux de Werrason baza partout. Voilà mes condoléances na bino nyonso. Nabosani te ye moko le grand caméraman Aaron. Aaron alingaka nabosana ye te, Aaron alingaka nabosana ye te mpo sino te ayozwanga ndambo. E bosabone toujours ya trop na Info 16, Info 16.